Eh, donne pas Willy, faut tout tomber. Eh, bah Willy, mais je sais l'école. Ils ont envoyé là, film, hein? Oh, bah, boss, en fait. Ah, eh, nani. Eh, ouais. Donc, lelo journée makambo après awa Sanjo fiesta vite jael chou star star na biso héritier watanabe ba ba généreuse bato ebele maison mère quartier latin bcbg nini lisusu tu vas payer papa père avait fait bamona ata bayembeli na miso akosole tomona papa vénérable le grand maître choisi matata nde tozolokota papier elenge ya kongo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga bro hey, Tracy Mbelenga bro kaka Emery, baba musika. Hein? Kasali. C'est bon. Kasali mais nazonga se wana. Karo ewumeli na garage fana somaka kar mosusu e oteka wana bakisa mbongo nasomba kar mosusu etunzanga fo Nazonga se wana ata na ntongo mpo bapompe pompe yango lisusu. Lelo lobi ata na ntongo. Mais otamboli nango bien? Naotambola kaka na bwanya ti. Bayebisanga nde te otumba ezala ti. Eh, toyoki epai Willy fo totumba. Te. Eba Willy mosheni l'école, eh, ekezwa enveloppe, le film, hein. Oyo ba boss bafutaka te. Ah. Nde nani? Ewembaka te. Ntongo boye. Problème. Lelo journée ya makambo, eh. Bandi awa, après awa. Ya Willy, ya Willy. Fally. Tokende tala place nde na biso Esanjo. Aotourne clip lelo na fiesta. Invité Jael Chou. Eh, Nzambe. Koza star kitoko. Tomoso na ba star. Fally Ipupa. Bavi na biso héritier Watanabe. Ba ba Générose. Bato ebele. Maison mère, quartier latin. BCBG. Nini lisusu? Cultura pays vie. Papa père avait fait rigola. Senti une voix qui star, hein? Bato ebele. Baluka bamona ata baye wili na miso. Yoka soki tomona mon papa. Mon producteur, mon boss. Apo okepa le vénérable, le grand maître choisi Matata. Ye apesa tala te. Mikolo yebi que jour nazali pas vu Rambo. 2 jours passés. Il n'est pas vu na so Rambo, Koffi Olomide. Anga boma panzi ekangami nga nakutaki na parti ya embrasse. Eh, Koffi abimisa eloko moko. Eh, abimisa nini moko boye? Nzembo moko boye ayembi na bon Koffi central, eh. Depuis asali yango label na ye ba liboso siko abimisa bana. Bato tout bana Kofi na label ya Kofi Central asangisi bango na bango nyonso featuring. Bayembi. Bayembi na ye mosco vie. Eh! Oyoka eloko wana eloko coupe décalé. Pusana. Eh, eh, te. Kofi pardon. Aza génie. Eh! Ata mwa asila te, azala kaka. Kitoko. Ebi nazali kuna. Na tourner clip yango. Na nzembo yango. Na se présent na changa na tourner lokola fille na tourner na kata gomba. Ye moko abuka na soka. C'est vrai, na bi oui. Clip moko sexy hein. Ye moko abuka na soka te folle toi Jael. Tina studio. Asali asala deux studios. Moko na palais. Moko na palais, moko na Saint James Hall. Ah, oyo ya palais eza so afandi kaka. Eh, so inspiration ye akoti mama akoti si yebisi nga. Mayele. Ola azwa sous transport soki ni voiture na bata transport voiture akende sous ti Saint James. Wana ya ndako eza ya mbamo mbamo. Mama na studio sans makambo tout. Eh! Après wana asala so mosusu na Saint James. Bo lupango ne pe mikolo nde ebongi Koffi. Alinga salite te ya president. Abongisi yango na nsima ekomi lokola bandako totala na bafilme américain. Ye Rambo ye osila mokolo akufa tant que aza en vie. Namonaki ye génie na niveau moko aza na mayele ya musique asali combien d'album depuis abanda oyo ba vie misusu kutu bakoka te. C'est bon. Si, si, kotia maquillage. Toma lokola bato ya poto nyonso tosalelaka euta ya poto poto deo baparfum poto na poto nzambe kola bayebi o ezala na solo te eya libanga ezala na solo te eloko te ezaka mpona kokanga motoki ebima te banda na kai po bafola nde ezwi na nini esui chance kaka awa awa misala basala god god man flate ezalaka canon eh napema eh nayebi te nanga nampi na ntango baselinga misala me cuisine nga mona nakenda kolamba ninga te balambelaka tozala na cuisine moko ya monene god mams toa na gérard ya biso kennedy chilimbu babi kennedy chidimbu gérard atofuta chere mpo eza confortable eza na bacritère nyonso ya hotela kitoko aza flat te donc house eza ndako nyonso ezali nzokokana na ndako oyo oh, bapaster baza mabe eh pasta afutelaka nzambe naza soki 6 mois ofele après en attendant babongisela nga palais baotyelanga biloko ya ndako nzee mundele donc esenga nazala kote moko à l'aise en attendant oza star bien bafutela o 6 mois kuna baobongisela ko ndako nakota mpe kaka na macampagne na 6 mois place na banda babongisela ngana e eh, nikolo yebi te jour wana bakizengi mo bazosala nini awa basukwa na piscine bato ya basite moko boye baya basuka na piscine bayebi eteke nga nazali baoyebisa kuna na se toyo corge fille moko boye jael show awa bamatela likolo jael show bakosuka na bi babima nde naokita na se namona bango te babima babimi mpe bake bato mosusu bafinga biso ngo navanda o oh, navanda na pota mpe moto wana kino oleki ye Naotya mopanzi naokende wana kati ya saka oyo elamba perike. Mikolo toza na perruque par rapport à tournage ya bafilme esenga kaka baperruque. Okangi suki, suki etikali moko na motu, otourna su lobi fo eza suki yana elongwa. Napanza depuis kaka bobebana mwana mwasi nde Eve alongwa kuna. Eh, Eve alongwa na ye. Fivette alingaka nga mingi. Alongwa. Voilà. Ya mingi lelo. Eh, abomi nga. Au niveau kado na kozwa. Nzambe. Bakokani mpe na Sylvie. Encore obende esali bien. Mary boye esali bien. Ouais, ça va. Nalingaka basuki ya logique te. Basuki kozwa mwa desordre desordre. Amona mpe Karine. Ngoyanga ezali nini Nzambe? Voilà, jupe. Oyo. Même un peu au par rapport à clip, hein. Eh, mama, sauvegarde robe nyonso bilamba na yo. Hein? Bilamba, ah, ba soutien, ba sous-vêtements. Ah, là, c'est ba jaquette, likolo bilamba. Nani moto asepeli motive te, pardon, na oliaka. Ah. Ah, lakisaka te. Bilamba ebele boye motu moko. Sikoyo bilamba ebele mais mpo nalata desordre. Namoni obosanaka bamisusu. Oui, lisuku nalata kopakala na baya nde. Neti nga vraimen bazala na mokolo olemba yango nga fana lata yango bona ne ya mama bona ne vraimen ya Yo moko nanga? Te ya solo. Soutien te. Sowa mwana ndenge ya solo. Zala na solo eza moko mama. Tantine na nga Rachel atindeli nga ba ombi ya Nzambe. Eh. Tantine Rachel akoboma. Atindela nga ba dentifrice ya poto, ayebi ke nabelaka mingi. Ye dentifrice poto. Brosse te pardon. Atindeli nga 40 ombi, ata niveau ekomi. Ekomi na suka. Tati Rachel, ombi esili. Nakomi na suka, natikala provision 1 2 3 4 5 6 7 8. Moni provision. Oyo kati esili, nakotela oyo na kati awa. Ezalala. Eh, wana ba valise mosusu, eh, bafungolaka te. Sikoyo likolo nyonso zelaka nakende kolata, nazokoya. Wana mosusu nakolata okofali. Action. Mais je veux un swag. Swag man. Eh. Mais il peut pas nous bêter dans le Oh, chauffeur Jaël chaud. Bandika. Allez, va kagi okuba. Beti nga nakangisi yo. Ti ba kobeya nga baniki chauffeur okuba. Nga oyo place wana nga makasi te moto abundela nga nde leta. Eh. Ju bapanza biso parapluie ya voiture na Po Pokemon. tomonaka ye te. Sina mutu kaka ti bapanzanga eh Nicolas bapanzanga parapluie ya kaka tokoti Pokemon na Karine boye. Nabima boye parapluie ya kaka bapanza. Nasamba te navandaka nie. Yango eh mabala mosusu na vie eh. Omilukeli ngambo vie mobimba. Eh, boni boyo oyembaka te banda na bima na kunda na changea. Azwa masque de veste moko nakomi eloka moto moko bavegle nga koswana-swana na bato pa pamba koyinayina ba jeune fille nzoka place ekota libala place banyataka lokolo te. Nzambe alingaka ngai tala lelo oyo bayeboli Michel bazonga ba le vénérable Choisi Matata le grand maître. Eh, nga kolianga fo zala. Nakala pa Choisi Matata le grand maître le vénérable ye par rapport à ba Inde yasalelaka bakonzi makambo. Sikoyo yo mekanga aomona na liso ya aigle mbwa moko show kuna te. Mais je choisi apesa nga ba conseil mo nde papa botinga ye fo azalaka ebisi nga omoni ta récupéré okomi mignonne oh. Leki na biso bolukaka nini? Ochoisir. Récupérer. Eh, ya banano na mbongo awa luka place kofanda mbongo apo kozwa mpe oyo bavie balingaka le code pa ayaka te aye oh, velanga héritier watanga de moto na tembe abakisi goga abakisi na poto nakenda ba prudence ilunga mwasi ya mbongo ya solo ye or abakisi pe na anisette manoka diamant e prudence ilunga diamant na or eh, anisette manoka nde ateka or eh, mokonzi ya bijou eh, bonbon zipembe aye akangi masolo alemo mpo nga na batemoin de jehova mais na coopera na bapasta mon pasteur babi mikolo na oyo kaka nzembo moko le pasteur mama pasteur que j'aime beaucoup un pasteur qui se respecte le plus beau pasteur bima na kati ya kuna eh, pasteur moïse vraiment babeta na bango baalbum eh, eh, moïse mbi babeta baalbum mais bakoma te yo nde okomi pasteur moïse mbiye je, je l'aime pas mais je l'adore pasteur moïse mbiye le plus beau pasteur pasteur ate a posé calme non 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 je le pasteur moïse donc oza na témoin de jehova mais ateyeli omo boye ekoti yo eh, ovandi mpena obi eh, ateyi oloka batémoin donc elakisiki atanga ya bible likolo nakapose navanda nde nasali likasa semaine oyo bamona parcelle hmm, papa motema mabe po ya william oneda lupango nanga place esuka nde bafinga nga chantier chantier abi bon aussi sur le chantier lakisa bon ka livre nde tozolokota papier elenge ya congo glodidi ya sika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kata.